Tosala analyse ya makambo ya basi oyo Charlie Prince ya memi na réseaux sociaux. Eza na mwasi oyo aza ex me mama ya bana na nga. Mutu mususu aza kubima na ye. Ça me regarde à quoi? À quoi ça me regarde? Est-ce que aza obligé ko tika la célibataire? Un jour ba kolinga ye akosa la vie na ye. Moi j'avance avec ma vie. Sika wana makambo ya fere na bana na ye. Bozwa sika likambo mususu mwasi oyo oza na ye na ndako me abima na musicien oyo yebi ki abima na ye nani mutu aza na salite na ndako eza point de vue na nga bozwa sika nana ketchup selo ba analyse ne tozo yo kana réseaux sociaux abima na fere wana eza ba passé ya fere abima na fere me eza présent ya fali na ndako lelo passé ya bus ya aventure ya fere gola ya kala. Eritye peto yo kakaye. Ba pase wana nyoso. Ya ba musicien. Lelonde e fandi sa fali. Don mwasi nde mwasi ya fali nandaku. Nenge to yo kaka na réseaux sociaux. Na ba obo zo loba. Ek se ya fere nde fali azako bimanaye. Ki ye grand. Bino boza ko bimisa fali petit esprit. Bozo bimisa fali complexe. Donc ba place oyo fere azako nyata. Après koleka, nde place fali pazako yako se ressourcer. Esika fali fere gola aleka deja, abwa kisa, nde place oyo fali azako yako fanda. Bozo mwana teke bozo fan, bozo bebi sa reputation ya fali. Ata soki reputation na ye eza mabe mingi, eza deja e baby, aba emilie ye na Champs-Élysées. Bozo koya suko emilie ye na niveau ya kifoye ya famille na ye. Bozo mwana teke bozo pesa fali kutu pasi. Bozo kanisa bozo kisa fere gola mawa. Bozo linga bozo kanisa bozo ko détruire fere gola mentalement. Parce que boebi ke na kote ya basi nde faiblesse ya mobali zalaka. Mais elle est-ce que bozo comprendre te mutu abimi na sili ya azate. Me mutu azako abimaki na nanande azali. Bazali ebele na miziki na biso ya Kongo. Ndenge toyoka na barizo sosieza kotambo la kaka. Toyoki oyo. Nazako kofirmete, nazako lobaraka ndenge tozoka na rizo sosio. Makamuna oke pa Charlie Press nazo yoka pe na rizo sosio kaka yango nazo sale la analize. Bino ba oyo boza wana pona ku komisa fali soki aza nzambe. Soki ndenge nini, ba papa mikolo baza komi kiti sa valere, ba koma na nivo ya ba Bev, ya ba Alexi Wechi, pona koya kubimisa ba gromo lokola ke mwasi oyo, ex ya oyo, abima pena oyo. Bozo bebisa reputation ya egle, bozo bebisa reputation ya mwasi na ye, paske deja ndenge toyebi. Sarato la amema makambo ebele na réseaux sociaux. Makambo ebele. Nyoso wana bozo sala bala musa busoto wana. Déséquilibre ekota. E pa ya fali. Mino bozo kanisa ekota nde pa ya fere men. Wana ekota nde pa ya fali. Parce que fere aleka ba niveau. Asota ba niveau wana. Azana mwasi nandako. Mwasi oyo. Aza na ba response na ba respect ebele mwasi oyo balobelaka jamais na réseaux sociaux mwasi oyo ami pesa valeur boko ki jamais ko comparer wana za mwasi sika ya ndako ya fere mwasi oyo boko ki jamais ko comparer ye na mwasi ya aigle oyo aza na ndako pe c'est la nuit et le jour nazolobela beauté te nazolobela kaka ba comportement soto ke na beauté ngana kolobate parce que bino moko boyebi nani aza bien nani a baby sa nzoto na ba plastique nani muta kendeke na ba chirurgie ya plastique eza la zolo eza la embebo eza la nyonso eza ba plastique alors ngana kokota na ba makambu wana te na kolinga jamais na kende ko déstabiliser mutu na ba makambu ya boyete eloko na zolinga na pese la bino ba golwa na bato balinga ka musique bobosa na teke destabilisation eza na nzela na un mois oyo etikali po na concert ya Suisse ba malfaiteur ba kosala moyen nyonso ba destabiliser bino bomoni comme bazoko kalisusu te
ba meki ko déstabiliser nani oyo mama Kongo ba lobi ba ko porter ye plainte et puis bazo senga kanyote pona ko porter mutu plainte quelle bassesse et puis soki makambu nani mama Kongo azoloba ebimi vérité kuna eska bozo ke ne ko samba parce que na ta wana ndeko na bino aigle il faut se présenter pe soki a se présenter ba tunier oza bongo oza siri ya koboya soki aboyi okozala na raison bino ba tozo ke ne ko funa mama Kongo soki kasi fali ye moko alobiki azala ka deux fois boko do bani bako ya ko nani bako nani mama Kongo risque kozala na raison et puis boko komisa ye riche makasi parce que soki a porté bino plainte pona diffamation biloko abwe na boy bo risque ko boko risque ko kende place mabe parce que zana batu baby ko solola ezana batu baby ko bazana ba avuka oyo bozo kani bozo chola meso ba bandi ko solola ba ko solola bino na ndenge ya mabe nga mtu na bino Gilmas na za koloba encore une fois soto bo bandi ko lobela makambu ya basi bolingi ko tia makambu ya basi na defi basi ya ba musicien ba ex oyo denge tozo yo kana réseaux sociaux ba ex nyoso oyo feri ya be a beta alikana bango nde batu oyo fali alingaka azala na bango donc ya mukolo erfer aza koloba aza ya mukolo azolo bango na tina donc ya ibike ba place ya lekande ba place o ba lokola ba aigle bazako ya ko se ressourcer donc esika ya aza koleka esika asi nyati nde place bango bazako ya ko récupérer donc mutu lokola aigle azam makasi te pona koluka basi parce que mutu o azana ayebi koluka basi pena akolinga encore za grand ka akolinga jamais ale ka ba place o batu na bato ayebi ba leka leka parce que eza komiso pa ye moko pourquoi bolo bateke fa faire mutu azako kende kolanda ba place fali ya nyata me bozolo bande falinda za ko ya koluka azako ya konyata place faire ale ka deja nani mutu aza grand nani mutu aza grand na makambo na nyoso mutu aza kokende ko silisa valeur na ye lisusu ekozala aigle parce que se ye mutu ayebi koluka basi te ye mutu akende ke place fere gola aza kotambola nde place ye pe aza kokende kotambola ata soki nani aigle azolinga kokende koluka ba esprit na nzoto ya basi oyo fali efere alikaki na bango ebongo soki azwi ba esprit wana ata azolukisa kaka makambo ya fere nsima ya ba makambo wana nyonso makambu ya miziki eza na makambu ebele eloko Charlie Prince alobi eza na makambu ebele eza na ba revelation soki bobandi kokende nango malembe eza ba revelation moko ya kilo revelation pena oyo nalobaki te nazoloba sika Swiss oyo boyebi bien ke eza koya dazin mois mpona kopesa force na leader oyo baza ko combattre ye na position nyonso Macron akoti na je donc France mobimba s'engager pona ko déstabiliser faire bazo ko kati France mobimba parce que président yenda za ko aza ko engager pays sika président mobimba za ko ya ko déstabiliser entre parenthèses nan bino batu boza ko ganga ko sala ba emission ebele banana buduga wana ke Macron aza camarade ya Fali bosi bo mona Macron azo ke ne pa ya Fali boyebi ki niveau ko sala ami ya mutu ube azaka ka nini papier piyo moko baza ko utiliser est-ce que capacité intellectuelle ya Macron akoki ko sangisa ngona ba capacité intellectuelle ya Fali po ba ke ne ozala ba camarade yaza petit moko bo baza ko utiliser aza mayelete donc bazuye neti pion baza ko utiliser pour na jeunesse congolaise oyo eza na France wana nenge baza ko utiliser ye mais ba grand ka o baza na baza ka ba résident baza na nationalité ya poto te faleza na nationalité ya poto mais afanda kana Congo faleza résident congolais mais français fere aza résident français mais congolais sika ba oyo bozumona ki kuna ba Didier Drogba yo bazwa ba nationalité ba Marseille de Saiwana bango sika comme baza ba français fali pe za français baza ko utiliser bango sika fali échec na ye ole ba utiliser na ndenge ya musique baza ko utiliser ndenge ya influenceur parce que un musicien a okende ko yemba kusala na ba propagande moko boye mais
elo kwata moko te mayele ezate mutu esalaka bien te yango akoma na ye camarade ya bato akendeke kana mupepe na ndenge na ndenge ya logique baza ba camarade te baza ko utiliser ye soki aza camarade na ye ame mamwa sina na bana na Champs-Élysées kasi soki baza ba camarade ame mabana na mwasi bake na Champs-Élysées ou bien tomona kasi nani makroa ke ni chifali yekuna kutunda ko ezalaka te azalaka ne locataire banda kala azalaka locataire alalaka na ba hotel akome makro wapi bane kona nganga mtu na bino Gilmas nasukeli yawa emission na ebi bien ke ko sepelisa bino parce que nazo sala kaka analyse o bino bo sepela kanango o ya ko sepela na emission nanga vraiment ko une fois bo tia ba commentaire so bo zana commentaire bo tia ba j'aime so ba j'aime ezali bo s'abonner so nanu bo s'abonner te tozo kutana kaka na ba émission mususu pona lelo na suki awa. On se revoit à très bientôt. Bye.